Papa. Bazo lukisa ekuta mona na te. Akomi talaka nene nenga dana zongeli soki kopi nini soki nini akoteka ba bombe soki akomoteka ba nyampuli soki na ngapa. Papa, yo mona nene. Mona na. Mona na. Nini akoma voleuse. Til mama, papa. Amona na kasi. Soka za kisasa biso to utamboka to soko renyaka. Omontenga na hotel linga le tenga mamena soko kanisaka bato. Etalinga c'est quoi ça cette histoire? Yaza nani? Ba je wana bango na bango. O mu kwa ntombolo papa. Ti le collé mon amsala. Ba futaka ye, il est payé. Chez qui? Chez son patron. Ba monte bazaya na patron na dimanche ba vanda ki il paraît que ba sala ki émission. Pour natala ki il paraît. Mais ba tourner par rapport à faire oyo ya kani nango déjà mais polémique bimi lisusu na obi ke soki yete ba robengisa su nani parce que yaza bon koleka ba musicien mingi ya Congo Fally Ipupa aza bon yango ba bengisa ki ba mona ke yende aza valable pour nous présenter Congo na Coupe d'Afrique. Mais neni ba bengisa ki héritier watanabi na festival moko ya tourisme à Congo kuna en Espagne. Il est pendant que azalaki. C'est ça aussi des questions il faut se poser. Mais ndenge nini banana ndeni ba bengisa wata. Boya zolo bakeo mutu mususu azate. Héritier ba bengisa na tourisme kuna na Espagne ndeni. Il y aura déjà qui vont mourir. Papa, février déjà ndenge za bokozwa déjà chicote rumba trap. Mars. Mais je te dis, mars déjà chicote. Pour biso mikolo jeté. Yo gazane tu mutana so aleki na teva ko bien. Ou bien so bavani mwana musala na travailler bazo solo la ba bien. Ye ba bien. Ça massa Fally. Baza ba massa ko. Et puis kuta kende o représenter Congo te. Ya wata kuta memitina mbeti mbunda bakei. Ya kenda ki ye moko ba danseuse na ye ba bando teka ba masanga. Bazo ko teka ba Castel na Beni les visionnaires. Sivi yaka Sivi Nana tonya wana posa bolingo Bamerike balobinga no tobeta tour Na planète Vénus Mars EP Jupiter Ousmane Bama tata bama bandeko bana mikolo pe baleki boy baketo wana site ya sika to wana site na biso ya sika na kombo ya Sylvie Mode TV officiel Bubuka na tiboya ebele ngaja na sina s'abonner. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel TV. Site ya Mama Nabiso Sylvie Lokeba Bolingo ya Handicapé. Abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Boya bossa abonné na officiel TV Mode Sylvie TV. Bossa abonné na site ya Mama Nabiso Sylvie Mode TV officiel. Boya bossa abonné boya ebele. Boya hésité boya bossa abonné. Bossa abonné bokozwa makambo ya kitoko. Bossa abonné ba diversité nyonso ezali. Makambo ya kitoko sans polémique. Parti pité makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Site ya Mama Nabiso Lokeba Bolingo ya Handicapé Mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu. Boya bossa abonné. Bossa abonné YouTube oyo bozali komona ndeko nanga ezana makambo ebele ekoki kobebisela yo pema. Sivi yaka Sivi Nana tonya wana posa bolingo Bamerike balobinga no tobeta tour Na planète Vénus Mars EP Jupiter Ousmane
bamababa tata bandeko bana mikolo mpe baleki boyeba ke toza na site ya sika toza na site na biso ya sika na nkombo ya Sylvie Mode TV officiel bobukana te boya ebele nga deja nasila s'abonner boya ebele bobukana te tosengi bato basabone ya mingi na kati ya Sylvie Mode TV officiel. Alors bato bazana mutema ya kosalisa bato balingaka bato balela bato vraiment bobosana te soki bozana mitema ya kosalisa bozana envie ya kosalisa bato de personnes vivant avec handicap. Mais télévision na bango yango yo Sylvie Mode TV officiel télévision na bango yango. Alors ngai pona lelo na suki kaka boy. Abonnez-vous maintenant sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel TV. Site ya Maman na biso Sylvie Lokeba bolingo ya bandikape. Abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Boya s'abonner na officiel TV Mode Sylvie TV. S'abonner na site ya Maman na biso Sylvie Mode TV officiel. Boya s'abonner boya ebele. Hésitez te boya s'abonner bokozwa makambo ya kitoko. S'abonner ba diversité nyonso ezali makambo ya kitoko sans polémique parti pité makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Site ya Maman na biso Lokeba bolingo ya bandikape Mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu. Boya s'abonner YouTube oyo bozali komona ndeko nanga ezana makambo ebele ekoki kobebisela yo te. Voilà, très cher ami, merci beaucoup. Nabi ke boy bele wana yota la biso devant vous c'est Junior Dao Mobutu na bango nyonso tout kan nenem sa bino biso to yaka vraiment. To yaka to zui to make vérifier et puis to yé donc vraiment nabi ke boy bele yota la biso wana Sylvie Mode télévision ya maman Sylvie Lokeba bolingwa bandicapé tout ça on a toujours hein, ko frapper dur. Donc tout ça na bino très cher ami nabi ke bino nyonso tout boza au courant tout makambo s'est passé donc héritier Watanabe bana poto vraiment c'est peut-être par rapport à la répétition ndenge Jonga donc staff Jonga et boya ki kokotsa bana poto tout monde ngaba jazz batelema batresi eleza basilika ki et puis tout monde a fait royo ba loba par rapport ya makambo kalma solo ka tout monde qui fallait pour pas aigle à sa que mission na nati lokole mais ça li polémique sur quoi? Polémique sur nani parmi ba deux bons ya Congo ce qu'il fallait azati za nani donc yango bazwa qui est parce que Fali il est bon je sais pas awa lelo to solana les bogards de la presse yem total isabiso bazwa qui fait arrêter parce que faire azabonté bazwa qui inosbité pour azabonté bazwa qui confité pour azabonté bazwa qui hérité pour azabonté yango bazwa qui Fali parce que yenda zabon. On va essayer de parler avec donc les bogards de la presse. Après cela, et puis à faire Italie décoration, il y a Maître Gims Nadadjou, bana poto pe basili ki batomboki, qui toko merci mon pote Kérit Saint-Pierre. Donc vraiment merci pour ton assistance. Les bogards de la presse, Mbote. Mbote mwana mboka Junior Dao. Mbutu na biso nyonso. Bonne santé. Santé qui toque mos na ndenga pe perdre. Vraiment donc les lots tout ça awa na les bogards de la presse mieux placé à expliquer biso boni basango ya papa Hervé boni basango dynastie. Wa dynastie déjà ndenge toza bo Junior Mobutu na yebisi yo na yebisaki yo ba émission moko to sala na expliquer yo que non il y aura déjà qui vont mourir.
Papa, février déjà, déjà chicote, rumba trap. Mars, mais je t'ai dit, mars déjà chicote. Pour besoin de micro j'étais. Ça veut dire que moi de mars, tout soit dynastie. Dynastie déjà, mon bimbaneng, on a déjà battu ça, c'est pelana bon. Mon bimbaneng, au moins que 20 ans à lobby que non, il sera caché. Si na kenge likolo, bah comment la ta caché. Bana qui quitte, caché toujours na pointe. Au moins ce qu'on dit, c'est que bah n'est-ce pas ressemble. La cause c'est abimsa empire, abi que hier ça la empire na ye. Ah 5 ça ba wera. Comment ça la rassou? Héros du solar empire. Yabi kuna dynastie ba faut chanter. C'est quoi l'empire ni? Yabi dynastie ba faut chanter. Ton dit hey! Papa. Mutu ba pese kutu vocal. Na vita imana po ayebana. Na chanson ba pese vocal o chapo yebana. Ba choka. Yabi yem ta bongisa ki vita imana. Na vocal moko. La to ya mbo binsa na clip. Na vocal moko wana. Moi ka vocal moke. Bon to boite. Limbe yebisanga. Kandi ne bimana kacha vita imana. Ezaka ka mwana mobali baseka ka yete. Ya courage, mwana mobali baseka ka yete. Zaba slogan o ya vita imana ya faire. Est-ce que na vocal na yo wana yo kata slogan monga? Banze mutu ya yemba wa sa pesa ta slogan moko boye kanga mboka. Abimsa empire 5 ça wera yo yemba na empire. Empire même dynastie wera yembi. Mais 20 na kondima ngote. Mais 20 na 20 mutu ko lobi solo kashine. Kashine papa. Soko lobi ke faire yemba na wengete la ta kashine. Lelo kenge za ko sepela ba nefe lelo bazan kashine na terrain. C'est kana. Vraiment. Donc, il y a Malamoro, donc, on est à pototer ambiance. Donc, là, c'est les Bogards de la presse dressée, scotché cimenté. Du début à la fin, Bozo Bilingue, la mine, on a qu'à Sylvie, mon télévision. Oui, affaire bon, ce qui fallait, c'est qui bonté, sinon, tu vas bien ça été. Donc, bien, c'est parce que ça bon. Batou, tout ni, c'est poser ma question. Est-ce que c'est lui le seul bon à Congo? Bamisous, baza bonté, on va bien que c'est bonté. Aujourd'hui, avec les Bogards de la presse, Toyoka Oyoye a bombé Libiso Awa. Nasi Rolanda qui émission ya Fali Poupa, Aigle. Rolanda qui a monté junior. Tokoza la batute. Mon bino ngai mieux fo. Batunet ba bino fo batuto landa. Ngala tala ko na internet tout ça na kine. C'est difficile hein. Wana kine ozola na confrère ono na kati ya Kishasa na internet. Mais ngana landa kana. Yo oza au milieu du village. Mais kolanda ka émission te fanatique entre fanatique ba vandi bazo solo là. Moi na musala na patron après yo landaka bango masolo malonga ba ko bete musala na ni moi na zolo ba wana ti nati lokole mo na musala ba fotaka ye il est payé chez qui chez son patron ba au monte bazali na patron na dimanche ba fanda ki il paraît que ba sala ki émission pour na tala il paraît mais ba tourner par rapport à faire oyo ya kani na ngo déjà mais polémique et bimi lisusu na obi ke soki yete ba robengisa su nani parce que ya za bon koleka ba musicien mingi ya Congo Fali Poupa aza bon ya ba bengisa ki ba mona ke yende aza valable pour nous présenter Congo na Coupe d'Afrique. Mais neni ba bengisa ki héritier watanabi na festival moko ya tourisme à Congo qu'on a en Espagne. Il est pendant que azalaki. C'est ça aussi des questions il faut se poser. Mais ndenge nini ba nani ba bengisa wata. Boya zolo ba ke o mutu mususu azate. Héritier ba bengise na tourisme kuna na Espagne ndenge nini. Yo kazane tu mutu na so aleki na TV ba bien. Ou bien so ba vani mwana musala na travailler bazo solo la ba bien. Ye ba bien. Mais c'est vrai que à part Fali Poupa bon mon azate. Neni ba bengise héritier akende obeta concert na ya tourisme kuna na Espagne. Pendant que yazalaki. Papa na mboko to na ba danger net ba inonce bi ba faire rigola. Kaye est-ce que yebi ke na mboko tozana na matanga ya vie na biso kasika songo wa bandoko yembela ba cliture ba biloko moko ya babayaka oyebi yango yo moni mutu aleki na sabidimbu ya yo moni mutu aleki na teva bandolo bel mais ya ba manda nde ba koyiba mbongo wana nde ba yibi wana ba Dolph ba yibi ba biloko ebele tout ça toi na makambo moko oleki na TV présenter na ba Condé d'ailleurs écoute ça c'est l'ingratitude mais je te dis quand tu passes à la télévision avant de commencer votre émission Bandamba la moko présenter ba condoléances. Vraiment. Il y a un numéro 1. Ndeni ni héritier qui est Espagne. Ali boma. Est-ce que moi mobimba plus de 1 million d'habitants avant de pouvoir yo kalukota na. Numéro 1 ba ko bengisa yo te donc. Présenter mes condoléances pour la fête de ingratitude.
ayete amonani te ba misene pe ba ya pété ndenge bazana batata mikolo wana mona kamuna kana pona yedef des fois wa représenter l'eau pona ye bando représenter rien ya za danger koleka ba fero ba yaka wana ya za danger koleka ba grand ba yaka wana na matanga ya za danger ya zo ba ke non mutu mususu ba kozana kana zalaki te na ke no musika te yo lobiki ya parier héritier Watanabe lelo ambassadeur na tourisme kuna na Espagne akende nini ya za na mboko ye numéro 1 za na mboko ya lobi aza bon yango ba baleki na TV faut ba créer ba actualité pour nini ya na papa na bango so baleka boy faut ba créer actualité mokile cha binoka wenge frappe zo frapper bango et comme le solo wenge wata ye wana kuna te abeti kwenda vutoka kaveka amema kutu tina muto kutu asala rien pona nga pena kisinjo asala nini chez wata asala pour confirmer ala kisa pena bango ke boa rien babi kisinjo rapé peut apporter pe l'eau te apporter rien mais oh ako wata ngana benga wata tutu na chiluba yaya na yesa wata tutu kabeya mema ngai minutes mayebi ke naza koto e pas faire na voyage déjà ponga na fongola na banzela na série bazo voyager na 3 chine na munoko série coronavirus ni facha bando voyager te ni ministre de d'ailleurs kotunga nazo réclamer ba pesa nga passeport pe diplomate ba pesa nga ne bazo pesa ba gims ba pesa nga ponga pe na moment wana pe ba voyager ba bando voyager te c'est on a pas voyager test il faut $55 comme ça les lots bato comment voyager na bates bazo ça ba $12 ba $8 c'est normal ponga mutu na fongola kinzela est-ce que ngana leki na TV na lobela mais ce que ça peut-être babakali mbang tala kutu na pesa bango challenge ngana pesa bango babakali baba masa na biso tala ka ngata na kota na avion na pisa bakali ya mukolo te baba masa na biso bakali ya mukolo bakali ya roza ba 45 ans mukolo nani 45 te te ba wa jino ko cha muninga ngana bi bakali ya mukolo azamasa na mukuse me azamasa na biso tozaka bien mais na pesa nde mukili challenge na kenda na avion na pisa buba zo aposta gimso bozo beta to la postanga tout le monde a challenge les lois comme pour voyager en avion bozo ça la challenge on na kati avion na le biloko ko to boye c'est du beau garde de la presse na lobelango mais gimso wana o yo musicien lobi que non neza boya pa nga mutu ba kozwa te siko héritier nanu on monte que réponse automatique obi que héritier siko ndenga kenda ki wana akenda ko représenter Congo na Espagne esika kutu Cristiano na esika pena esika to mona to tala pena bo Ligue des Champions betama Atlético de Madrid Messi Cristiano héritier kenda ki wana place Messi beta na Cristiano papa ba grand star ya monde bango wana mais wata kenda ki wana siko ya legi wata na petit na Santiago Bernabéu siko ya legi siko tolo ba ke ya legi wata na ki danger na legi wata ki danger ya mutalobi ke yende ba ifala ki abazo ba ko za batimsu te ya lobi aza bon donc soki azaki bon te banga ba bingise kuna te est-ce qu'il y a lobi mabe la pe makambo ngo pe ko bengisa ngo pe zaka cop lelo soki omoni na katanga na yebisa oke na katanga soki ko pe vandi bo balbi na musique congolaise net pour toute raison à vendre abi na musique congolaise na bengisa nani pona yo réponse ko za nini pour bengisa ba musicien et aux ala wata pour toute raison na wata ba pire ba massa a bengisa massa na ye lelo Blaise Matuidi avant ya bon ndenge za bona musique congolaise na bengisa nani yo ka sana ta bengisa bébé chan faire père baza ba pire de même chose aussi ba bengisa ke pa massa na ye et toi ben oui et toi za massa fali baza ba massa ko et puis kuta kende o représenter Congo te ya wata kuta memitina mbeti mbunda bakei ya kenda ki ye moko ba danseuse na ye ba bando teka ba masanga bazo ko teka ba Castel na Béni les visionnaires. Je t'ai dit. C'est ça fallait que tu Castel. Et bon, yo monaki ba bando bina wana na terrain. Bango te bazaka bazo terra na ba Castel. Batela makambo on a pour tout. Leader batela papa na bango na pour tout ba bazo terra. Dans ces affaires remonter comme masanga. Et bon yo bien ngote. Tenga na ebi tenga mna opposer wa question. Bango bon yo bien ngote. Tenga mna tout. Ba grand ba vendeuse. Ya ba bière. Vous fallait foutre bango. Wana photo na ngasi koyo. Numéro 1 international ozoko akutu ko futa la taba ministère pour pesa ba mbonga ba loyauté taka batata mikolo ndenge ba vanda chez les parents soni bango te omona ba mikolo anati comment yo leader ozolinga kaka oza kana bato ba lekio na âge na mouvement obinisa bango makambo na photo telemela yango foko boya yango pona nini olingi ko servir ba jeune bazoko bima lelo te misa fali ba mukolo ko leka bamisusu baza ba âge moko na ba JDT bamisusu baza ba âge moko na ba ferré bamisusu ndenge bazalaka wana yo kasana mwana 70 quelque azana bango to bana 60 quelque tika
nazoloba na yo bato omoni Moi 65 ans âgé. faut tuna bango faut que ndo tuna bango ndenge bazala ba mikolo Moi t'es papa. baza Papa papa ndenge baza wana baza ba papa baba père Misa Fali baba père. misa mo baza pena na ba katimatique oyebi ba voiture kala ba do venga ba katimatique Mercedes ba papa siko papa moko boye o tenga na mission ya kingani o papa déjà o tika makambo ngote sundo kutu kuna esa tika l'orchestre naé ana ba misa ba papa. ba père. Toi tu confirmes. Je le confirme avec énergie. Papa. Parce que belé papa au monde et d'ailleurs quand ils sont chez les parents. C'est comme mabe yangwana. Ba kananda ko futa la te balala na ba salwa ba parents na bango. Mawa. C'est comme on neti ba wata ba faire li solo wengete. Faire déjà ndenge za na se ba pesa ki déjà modo de pas 20 ke. So mo bazolo ba faire na mabela ta kashine. Yango mo to ko mo la ta biso ba kashine. Olo bandene. Ba ken ba changer ba langage. Na s'applique ba ngana ko éliminer bino moko na moko. Lelo mokile to ça. Le respect côté pas faire. Tel émission faire que na sala qui dernièrement pas à choc. Alors baki bien. Ça dit que na frappa qui est. Yo mona aso mutaluka. Nene mokiseka te nene. Numéro 1 ko finga faire na basi. OK. Ngai nene ya na kenda ka Dubai. Ngai nene ya na sala ka boy. Ngai boy na sala ka boy. Mais lelo yo nene ya comme ko sala ba direct na tunnel. Je te dis? Oh ça direct na tunnel. Nene ya mona na vrai voler za ko sala ba jeter. Kwenda photo ka moko kelo. Kaka wana kaka mona ka wana. Asala ni. Akomo sala ba live na tunnel. Monana. Donc nini akoma voleuse. Til maman, papa. Amona na kasi. Soka za kisasa biso to utamboka to soko rinyaka. Umontenga na utelinga le tenga mamena soko ka insara batwe. Etelinga c'est quoi ça cette histoire? Yaza na. Ba je wana bango na bango. O mu kwa ntombolo papa. Ngai ko tunena zo lukisa ye. Oui. Yusu lukisa nini ya? Oyebi l'injure publique, elle a été toujours l'insultise. Papa. Bazo lukisa ekuta mona na te. Akomi talaka nene nenga zana zongeli soki kopi nini soki nini akoteka ba bombe soki akomoteka ba nyampuli soki na ngapa. Papa, yo mona nene. Bakomi mo lukisa boy na kenga na jik. Etalinga ete. Talinga ete. Mais toza kuna te. To beta la biso makamandoli. Si déjà na betika moi. Yo yebi. Na épinglé déjà. Talinga ete. Merci beaucoup très cher ami. Donc vraiment comprenez que c'est l'ambiance hein. Donc les boga mbanga manga to anaye. Donc vraiment tout le monde maître Gims ayaki ati poto. Oui, tout le monde a publication na ndenga lobaki ke yaza nationalité française. Aza congolais. Mais lelo to moni fachi ayambi bango apesi bango lati bango etant ki ba ambassadeur to monde bana poto ba tomboki basiliki to yebite avina ya nini pokuna na poto eza yinda ba combattant tout ba la biso pour na mettre Gims poto moni epé to mona ki epé na fali poupa to ya mais par rapport ya décoration en étant ki ba ambassadeur bona dajou pour ya boya ki aza congolais. Mais tout le monde va décorer tant qu'ambassadeur. Et puis il y a Rumba. Maître Gims, ça un rappeur, à Beta Rumba, mais va décorer tant qu'ambassadeur, il y a Rumba. Avina. Bon, Avina, na poto d'abord yinda na ngokaka. E yindi bandaka wana na poto, bandana kinya. Yo sama na kindi balobe yindi. Na kinto lobaka na biso ebeba. Mais ya yindi. Wana za na ngokana miki lukuna. Ya ko yinda wana za na poto izakati. Mais soki ke batie bango ba ambassadeur. Papa ba maître Gims peut contribuer belé na mboko yo. Juna janana. Maître Gims aza congolais. Yo ba ko cha peut-être pris wana ko par rapport ya musala papa na bango sala. Mais il y a za pe rappeur ndeni botsa. Il y a un passeport congolais. Maître Gims a changé la nationalité hein. Allo ba bien. Soki a voyagé batu ba yebela ka était net congolais. Ba yebela net français. Partout il y a tambolaka. Batu ba yebela ka était ki congolais. Il y a lobi ke bobo sanaki il y a za congolais. Il y a za français. Allo bien en journée. Il faut vérifier information. Mais ils appellent ma bête papa. Bachaye te musique na biso pe gendara pas été. On se comprend. Et à travers une bachaye on a tout moi il se passe. Pour les seules musiques insultées dans ce monde c'est la RDC. Il a été toujours insulté sur le plan musical.
Mais le là baya yango baza visibilité na ba mikil partout. Toko zo appelle moi espace tous à la honorer quelque part. Mais Gims ça rappeur comment ba rotia ambassadeur ya Rumba alors. Ah papa, rappeur ndeni eza musique. Bon toutes les façons ngai makamwa ne talingate. Wana il faut total information les na chaîne nationale. Tu as ça la décortication pour mikolo biso to ka popola to popoli na biso to leki na biso. Mais comment on mettre Gims? On to na biso bibembe. Neti ngane na abo na za kana ngada preso do itikal ka batsa kraka. Banga te parce que que faire ça te wana okotisi makambo wana ndeni tosala makambo d'abord awa oyambenga na makambo affaire c'est tobete lisolo natalisaki awa omeminga en tant que journaliste tosala analyse que soki que eza contre on va y parler papa ni nécessité na mbo ni tolobi te mais bon basa toutes les façons basala makambo oyo bamoni ke basala faci mais lisolo kanga na yebi eza ke okinde na bimisi moto na te ya inos bia le sono kanga na yebi ezake bazo pesa ba musicien na biso ba bimaka libanda mboka passeport diplomate ndena yoki siko na passeport diplomate wana ndena yebi ke ba musicien ba kosala ba mbutu bazebele ba manda bakabose d'ailleurs ko to ba kopesa passeport diplomate eza pona bato batekaka c'est-à-dire bato ba voyager libanda mboka na kombo ya musique na biso c'est-à-dire ba kenda obeta ba concert libanda mboka pas les musiciens locaux. Les musiciens locaux, les musiciens abima. Déjà que bosser locaux donc ça dit au santé pena local modo ya kasangulu. Ya kasangulu poser comme adversaire na yo tonde. Ka bosser adversaire na ngate. Ka bosser foyer ba que soki le locaux mbo ka bosser c'est grâce à faire. Pour ka bosser tant wazaki na big star. Azaki pas bosser na anti choc. Bando benge ka boss. Eza ka bosser te. Tant wa ya ka maison mère ba pesa kombo ka bosser ba ça et na suka. Et wana c'est à travers faire. Pendant que au moni bango baza na idéologie moko basala ba manda ba kabose ba bozi bozana ba bless bula bana moi idéologie moko de la coste te la coste eza déjà quand tu es déjà femme bana idéologie moko ba boda bana wenge idéologie na bango wana manda soka leki na TV bu sible neza ka faire sible neza faza mwana wera sible be na ebite TP apparemment PIP on dirait tellement la pas pervé pour tout le monde qui a contre dynastie héritier ko ta côté mais héritier déjà yebi ke no mu kontombola za na faire a côté mais idée wana pas pervé eza mabe jamais rosanga wana yo journaliste ko singa yi héritier ko tumuto alegaka na TV tongo midi pourquoi papa héritier c'est basala fiti na yimba nani na dynastie est-ce que dynastie c'est album à héritier pour nous expliquer ce que wata bien parce que idée pas pervé abenga ki basien ya héritier c'est quoi ça nini apumbwe akwa mikoti sala makasi obia sandeni eza album à faire est-ce que na album à héritier abengi se faire yekutu wata sali album yemoko biloko ezobeta yango moko sans featuring ça au secours bon ça avec featuring ebele babiloko ebimibimia omoni ndenga wata beti eshikota yango omoni lelo na musique wata beti na abeti lelo omoni na musique tejino omoni lelo na musique featuring elobaka rien featuring elobaka rien lelo tala ndenga lokotela ki biso na ba misusu biso ki pokar yo yebaki pokar na musique pokar modio moko boya me soki ya France soki ndeni na yebi ete do santé be evoloko na bango sa vida na ye alokotela biso ayela biso un pokora soki un pokora soki yo yebaki ye c'est un pokora na yebaki ngasko na musique na biso sala micro balader kende ba sankoso tunaka mwana oyebi un pokora eza un pokora na yebi ete tenga na yebaki wata a frappé ye ba featuring nini ya salité un pokora za rappeur français au monte wata bete bigoko featuring wana gome na gombe oh ngai na bimisi bo ale chela hacker futa go bigoko likolo yaka vanda tochele nini bon ndenge za bo tochele gombe na gombe go yo mo ba featuring est-ce que what ayemi nze mwana na ayemi ba biloko what abeti fali musika papa sans match sans photo yo kobo yango laisser le musicien kuta oser abimisi yo bimisi ba biloko ebele ba français ba anglais ba ki pakistanais ba ninyo mais what ayemi kana lingala abeti ba ki pakistan soki pakistan na Turquie lingala abeti Espagne fali pa sali ba tour to mona mi ba musicien ba vidéo te pardon ya wata kuta memi na ba porte parole ba salarié ya memaka nani ya sa mema nani monteke bazo correction ngai nazolo bateke ngana fanatique wa wata te ou bien peut-être batamona te alinga ya pa wata déjà nazaka na ndenga esprit na molim po aza tutu ande ko na ngai ngulu batika ka ndeko nete mais ngana za na nga golwa
nakotela nanga papa Hervé donc komeka ko te même ye moko wata yebi penake te mo kontombolo ye déjà na chaye kuna zala wana donc ndenge to saboyo à l'aise wenge comment te que vention na lobi déjà solo kashine papa mais au moment jomo baliki na TV o aza formateur te yes ba format asandima ba format pas que te andima mais aujourd'hui tout le monde a ba orchestre belé et mima to ba leader belé ba mima ba musicien na bona poto to ba orchestre na bona poto mais seulement faire et papa Hervé ti lelo contraté lo moroté ata poto te papa faire même ko to ba porte les seuls musiciens à l'époque ba porte parler ba ki mana poto il faire Polydor agenda tout la yo il changer histoire faire agenda poto te pour faire achama ka uzale toke no beta showcase ça la combien na mbongo na affaire banda 2019 ti lelo faire memate ce qu'on a na beti concert na poto na Paris na beti le monde fallait beti Rita beti na Paris ta oui rataki faire pas rataki le fort bakisa ce qu'on tangilanga na bason oyo beti na Paris wana soki ba Zenith soki ba nini wana kende zando ndenge pena kala tango tozaka pena soki double Zenith beti na Paris biso mbango na zando c'est wana to tiba mbujimai zando bochela ngai son affaire wera chobeta dan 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 chela nga son et mon a raté a chobeta concert na poto solo que ndé na percé concert wana ndé to bita ba double Zenith a point ni ya yezo beta te mais on a raison vidéo na ya Bercy wana tout le monde mankiona Denis pour na ko aveugler congolais on a concert y a concert et comme na combien de vues en moi mais tokos de beti ba vie belé beti ba vie école on appelle concert pe comme na combien de vues po yo balanda ko na internet ta ko cha pe ata concert fait beta ba vie belé po nini talamité o mais faire beti ka concert moko show live o to la tu fais ça makasi le love scout ezoloba ya maître Gims voilà ta kutana fachi ya faire pe ezoloba faire la en 2021 Gims a ko la en 2020 venir dire que Gims Hollanda papa alandi en côté habillement wana alandi déjà pourtant to côté là déjà po ke baba sala ka bilan to ko sala bilan o la po baza bastar mais ndenge mambete par rapport ndenge papa Hervé voilà commentaire nanga par rapport ndenge papa Hervé latila ki en o senti pas que fandi ouais maître Gims on dirait talaka eloko ko talaka na TV donc talibe na bibo e mususa ko tala latina kati a contacter ki ici ko création te boy e mususu on veut dire que maître Gims a triché na papa na ebisa bon te wana ko manga ko ah papa Gims aza frère ya frère Gims aza petit ya frère aza petit na ye donc to me ba polémique wana ti mais alandi papa Hervé alandi Gims a nota papa Hervé les faute ya commerçant pe banda ko tala papa Hervé na TV ben oui na ye bien ngote série ba benga na ngali banda ya mbula nani yango azalaka ti batu ba ye bien ngo série wana ko papa ba Gims aza collègue ya frère ba ye mané do bazo tuna na collègue fait bon atika musique na atika na musique atika musique ta yamba kati a collègue affaire do yozo ni mateko za collègue ya kabulu ndengo za pena boy on veut dire que ndia boy za collègue tina ba papi banati ndengo za wana d'ailleurs kuti oleki ba on impact yoza au milieu du village bango ba komaka bongo kaka on veut dire que faire collègue na kofi o bon yo ko boyango d'ailleurs kuti faire ce grand formateur les sous sala ba shikito asala lelo bakunza do asala ba mise ba comme lelo ba leader pour votre information dena pas chaque mikil akepe ko beta chaque ezokona OK makambo mwana ya fille et bon yo ye bien ngote merci très cher ami siko talara degré siko wera format faire azui fabogas koto wata pe on dirait format de abat pona mona déjà jonan ayemba déjà jonan tout jeune on n'a pas bêta ne babylone mon moko bo je sais mais je me trompe plus il y a bêta pas watata les arani rappeur na ndenge na yeme andoka ngamaneri bon ils a formation même faut tout na Carmel audio formation musu te wata ndeni formation mususu et ya rappeur ka te faut vous allez pas mutu oko za pena mutu pe boyo ozo bena pe formation pe na ndenga molimo par correspondance c'est ça la rappeur mais nebité Carmel audio nebiki tout jeune ando qui peut de l'autre na kam mususu et moi qui pas fali et moi qui ngana na yebele kuna ngana yebe ngai kutu en réalité na yebe na ngai pa wata bato tu ba yebi tout jeune d'Afrique c'est wata papa wana ta papa kuna na avant yebi so pena yangona yo yebele kuna bazwaka ba jeune côté yo lingo tangela ngana akozwa jeune net so jeune
Voilà, très chers amis, donc Molo Molo, nous acheminons vers la fin de notre émission. Comprenez que c'est Mangana Manga les Bogards de la presse. Yé, Abimi Sarah, donc vraiment, les Bogards, tout comme on a vu na Souka, qu'on a d'abord ça, biso sin, tout comme na Souka, na habité. Un dernier mot, ni non. Na habité ce que ça code d'une viga, ce que bah gens c'est sauf mon ami qui là. Yo yebiga. Mama deso bana. Non na mo bimba ndenge na ngai sinyo bongo na zalela o mabe to zana wodia to tourner bord mora to tourner bord mora photo palola po ba yuma basi ba vida tongo. Ah oui. Merci donc na batu batali biso rolo bana ba oni to expliquer ba oni idéologie ezande idéologie zaka dynastie so bimanango bato apesa ngo chance baza la presse te mais baza la près to rolo sous c'est rien to comme na lisolo kashine to tala kamera munenge zo kendele. C'est ce qu'on peut dire. Tu as un calendrier. Tu as un voyage. Au moins, Magambo, tu as un frère solo. Calendrier, c'est ma bé. Tu as un programme. Intimidé. Calendrier, fallait bien ça. Calendrier, mais il y a Cameroun, tu es barat. On appelle ça intimidation. Cameroun, tu es barat. Ce qu'on voit, tu as Turquie sans calendrier. Accueillir Kobeta concerne Espagne, Mboka Messina Cristiano sans calendrier. Faire Beta des concerts à Guinée sans calendrier. De Côte d'Ivoire sans calendrier, Tanzanie en moins sans calendrier. Puis tu as un conseil pour votre information, toi qui nous bête en Madagascar. C'est quand tu as la binobi. Faire un bête en Maroc, c'est que le baraki arabe. Et c'est les gars ratin. Tu as que c'est que le barasiko soit qui n'y a Rwanda soit qui n'y a pas de Voilà, très chers amis. Donc là, c'était les Bogards de la presse. 2 personnes, 3 personnes à bateau tout balingara, bas soutenir rayo. Donc au Tikabang. Ngai pena na ebika patron azamoko kosa couleur. Laissez les lignes patron ya misapa pembe. Patron kosa couleur mobala bato Barbara Mazirel. Na ebi na mutu mususu te, na lia mbongo ya bato mususu te, puis na bosani te. Ans luzolo prêtre moko aleki na sai na mbongo aleki belé. C'est polémique na maramo. C'est polémique te za logique. Ngana lia mbongo na bango. Mais as luzolo yelinga maramo. Mutu asombelinga as luzolo alinga ngote nene ya ebite tanga kosombela nga téléphone. Tanga kopesa nga babilamba ke ngai naza mutambanga na koleka na TV na koluba tikanga na luba na kuluba ansoleki tous les musiciens na l'art ansa na l'art qui va comédien to ba musicien ba comédien plutôt mais na ba musicien mususu pe ansaleki abose manda chante o ayiba kutu mbongo manda komi kovanda ko prière na ezaka ka kinganya tanga ba kombo ba makani bongo manda za nani manda nani kabosa nani manda chance asanta nini na wenge Ibrahim limbisanga kolela papa sekate sala micro balader atala gambela na coin soki ba yebi nzembo ngol susu bato ba yebi nzembo ni ba tata o santé pena ba mikoli ne bato ba yebi chanson wana ngai na yebi angote héros mais ka bosse pe ma ba voiture sans moteur voiture ko zala sans moteur ko tambola ndeni yango moni ezobo ma vie na ye yango moni ezobo ma vie na ye yango moni vie na ye zaka beba libeba yo moni o tambola Parce que belé donc en se le bambota trop place aux amis donc grignotage des grignotage. Au moment interne bazoa qui peut les caisses tous les comédiens te ko beta ba tous les panayo. Lokolo lo baki natanga kombote mais ba miyebi. Carmel Oda bambota trop na yo moko ko sa couleur ndé. Et puis papi ça pour les chefs de ville. La ville est très vraiment calme. Na bosanité maître bienvenu Faso. Na pesi mbota trop na vie na ngai maître États-Unis. Bambota trop na batutu bazo kotala biso Doudou Kamalanda mon vieux yo yebine to pachara déjà Blanchard et tous mannequin déjà Blaise Mpolo pichu boto conseil mundele ndombe na pesi mbota trop na bord na mena Kamalanda honorable bambota trop Edgar Kamalanda famille Kamalanda mobimba Orsini Lumen depuis Paris yo yebine to kochara déjà maman bibichu motema bato Cédric Makela na bosanité bambota trop na batutu bazo kotala biso surtout mingi Cédric Makela mutu na ngai MJ wana na vrai chéri botama saison 6 bando ki na veni di na sole la oma be yo moko yebi déjà yo eleki na code à western elengi po wana bibi shum nzele no wana ndeko na ngai mwasa pembe papa mikolo mutu na batu na ye voilà to boy na biso ba pato mo bakabaka te o mona ngai véritable code o pesa nani o mema mutu wapi mcheni ane loko temo ta Carmel bongo wa detango ya liaka apesa kanga ngata na kenda olia mbongo pas véritable code ko sa ndia bambi wata bambongo kuna na tire etalinga wata ba mise ba bandumba lelo soki peut-être ngana temi na mvami boye
nakobamba ye etali wata te ya si la raté de génération en génération weli mushi papa kosa aza na l'art kosa memanga ba Dubaï kosa sombelanga ba car aujourd'hui moi je suis à Beauvant moi j'habite tu es où au Beauvant tu es où tu habites je suis à Beauvant je suis à Beauvant pemena RTNC grande référence à Gaillard na wana na pemina kitoko voilà merci grâce à Kosa couleur vraiment donc là c'était les propos tenus de les beaux gars de la presse, donc importe une famille. Pour moi, donc très chers amis, nous sommes bel et bien arrivés à la fin. Nabi que vous avez belé au talabiso, babi partagez, ba commentaire et nous et ça biso bien. Vraiment les lots n'en bois kate parce que nana kanda, bateau et fagi baso la basololité, mais on a bino to kutani kana mois de février. Merci, check. Abonnez-vous maintenant sur notre chaîne YouTube Sylvie Mode officiel. Tu vis Siti ya Mama na biso Sylvie Lokeba Bolingo ya handicapé. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Sylvie Mode officiel TV. Oya bossa abonné la officiel TV Mode Sylvie TV. Bossa abonné na site ya Mama na biso Sylvie Mode TV officiel. Boya s'abonner, boya aider. Boya hésiter te, boya bossa abonné. Bossa abonné, bokozwa makambo ya kitoko. Bossa abonné, ba diversité nyonso ezali. Makambo ya kitoko sans polémique. Parti prité, makambo moko ya malamu na site oyo Sylvie Mode officiel TV. Site ya Mama na biso Lokeba Bolingo ya handicapé Mama Sylvie ayeli biso site moko ya malamu. Boya bossa abonné, bossa abonné, bossa abonné. YouTube oyo bozali komona ndeko nanga eza na makambo ebele